Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Si ba lunettes na ba montre et puis andimaki yango goga binga munando iba te chambre moko te soki aye hotel na biso eh, mona ba biloko ebongo. J'ai passé vraiment des moments très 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 difficiles dans ma vie. Bata mosusu ma nasenga ma liwa. Eh, nayebisi Nzambe vraiment, Nzambe maboma no. Bayebisi nga moni ndenge oye awa, tala kutu bana basi bazotanga classe. Yo soki oye na makambo na yo ya musique, soki oye na makambo na yo ya nini, etali yo. Donc tu dois étudier. Eza ba parole oyo emotiva nga natanga. Nga na ndotanga wana place ya kolala te, oke ma place moko boye matanga eza, oyebi moto akufi te. Opemi ti heure moko boye olamuki. Non, baza na bango. Bazali ntango deja banda kolinga te, bon yo mpe ozosala ke non, nakokende nga sukuna te, parce que soki oke mpe omonaki basouffrance mosusu eza. Et après Marie Paul nde Manda Chante ayaki kodécouvrir, atinda 4 coin, alobi ah Medadi alobaka bien, alataka mpe propre, naza na besoin na ye. 4 coin ye aluka nga na boya na boya na boya na boya, mais ti temps moko boye na ye nde kondima kokota pa Amanda. Et puis ntango nakoti nde nkumu aye kotyanga coordonnateur ya orchestre na ye, abi comme tu sais lire, tu sais parler, tu sais écrire, yo faut ozala cordon na nga. On a passé de très beaux moments na Manda Chante ensemble. Et après pa Manda Chante et Wenge ye kodécouvrir nga, Wenge Maison Mère nde garçon sexy masta na nga nde moto aloba makeno mula yo niveau oyo ozokendela na makambo na yo ndenge ezokendela, oza na chance ebele, faut oya na Wenge. E na le roi de la forêt atuni nga: Dadi, oza na veste? Nabi: le roi de la forêt, naza na baveste. Ah, yo vantard, hein? Bon, lobi bakato ncheve lata bien na présente oyo na laza sikoyo nakenda pale sikoyo. À l'époque, grand prêtre mère yo oza bolingo, grand prêtre mère omoni costume wana ya rose oyo nani, oyo nani, le grand Mopao alata, oyebi clip yango ti. Sikoyo nga nalata ka ndenge le roi, le grand Mopao alataka. Nakota sikoyo na zamba, sikoyo kote oyo azotuna honorable King Tekila me peti yango azoya te. Sikoyo honorable azobenganga: Medadi, oza api? Abi tobiena na nzela. À l'époque oyebi kaka fo batama kaka na kati ya ngombol IEC IEC. Nakiti na stade de Martyr, nakatisi, nakomi mpe wana, nakoti sikoyo ntango olati déjà bien na zamba, ah respect mpe King aye azwi nga, tosola sikoyo na bale roi de la forêt. Atuni King: me peti na yo ti ero koto oyo toye zamba zamba, Trésor Lumière ayebi na ye, mais aoye sikoyo na baje oyo azalaka nango wana, ayebi teke oyo mbiaka ya télévision. Donc namema ye likolo, nayebisa yo, et puis tokenda kaka na French. Katine. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia, Alléluia. Avec lui, tu régneras. Et avec lui, tu régneras. En chantant Alléluia, Alléluia, Alléluia. Tokokana tozangi bolingo soki okebi te yokotikala Yesu akomi pembeni akomi kozonga te Ntango ozali na bomoi salela ntango boliwa elobaka te milengela mibatela Yesu akomi pembeni ye akomi kozonga ye Jésus revient Alléluia Jésus revient Jésus revient Alléluia Yesu akomi kozonga Il te prendra Alléluia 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 Mondimi ye bongisa etamboli na yo keba okotikala na bibilia na maboko mokonzi akomi kozonga. Bientôt. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Lizela TV, balandi ya Congo Mopanda la voiture. Autrement dit, les Kinshasa, nayebisaki bino parce que biso kati ya royal mona komona ba José Ndombe Showman Showman premier ministre omona ba omona ba HPRD omona ba omona bango baza trop wana wana bureau Nyonso ozosala. Ok, wana naosala oka esili mpo na nga moko merci. Kolinga boyeba vraiment Dady Mola aza nani, awuta wapi mpe abanda ndenge nini. Tobeta plus kati ya Dady Mola, kosola Dady Mola, tosolola na ye, kozala très bien sans polémique kati ya Dady Boni. Panda. Ouais. Leke leke. Ouais. Ça va? Ouais, Dieu fait grâce, ça va, donc ça va. Bien habillé, hein? Non, non, l'anglais, tu vois, tu vois, tu Boni a toza na biso na biso kati toyeba plus kati mingi ya Dady Mola. Ah ouais. Tosolola vraiment masolo ya bien. Dady awuta wapi, Dady abotama wapi. Tobanda na lisolo. Pesa biso zéro ya Dady. Zéro ya Dady, Dady. Moula abotama un certain 10 février 1980, point d'interrogation. Et Dadi Moula, Dadi Moula est né à Bulungu. Bulungu, c'est dans la province de Bandundu. Donc, secteur ya Kwilu. C'est là où Dadi Moula, Moula est né. Et il est né dans une famille restreinte, hein, juste d'un seul enfant que je suis. Et Dadi Moula est né du père Delphin Moula, Tony, et de la mère Izuka Kati. Dadi Moula, c'est un licencié. Natanga awa, na ISP Gombe. Donc, j'ai fait les sciences commerciales et administratives na ISP Gombe awa. Tonton, zwa ISP ti. Bamona ma ISP. Donc, ISP, naleli. Donc, ISP yango oyo. Ah, kutu place des évolués échange, kala biso, ba bistro na biso bando zala kuna yaka long long, long life. Awa yaki ma ba bistro, hein. Tonda kolia, tomela awa, ya moko boye na ba pause. Dadi Moula atanga na Saint-Raphaël, Dadi Moula atanga na Fatima et nazwi diplôme na nga na Saint-Pierre, collège Saint-Pierre na commune ya Kinshasa. Donc voici un peu Dadi Moula. Donc voilà. Dadi Moula, ntango okola, ezalaka na ndeni na baparent? Betela biso na biso. Nga nazalaka un peu turbulent, nayaka turbulent et mwana moko très intelligent mais compliqué. Bon, vu que nabotamaka nga moko, nazalaka un peu difficile. Alors ngai nazwaki chance et tata mwasi na ngai ne ya bapapa, donc c'est elle qui est ma mère, et Aline Moula, ma tata, je t'aime beaucoup. Ye nde mutu azwanga, aboyaki nazala pa mama, nazala pa papa, mpo balinga nalinga nazala plus gâté. Alobi non, non, nga nde na kokolisa Dadi, nga nde na kobokola Dadi. Nde azwaka nga, toanda kovanda na avenue du Livre. Omoni avenue ya après Ifasik, donc Ifasik eza na Colonel Ebeya, avenue du Livre après boulevard. À l'époque toanda kobenga yango avenue Fumulutunu. Donc so oza sur Huilerie, arrêt Régie des Eaux, c'est là où je suis grandi. Donc place wana nde natangi ba l'école primaire na nga, natangi basecondaire na nga, mpo Fatima mpe eza pembeni. Et puis natanga na Mawete. Donc école primaire na nga, natangi yango na Mawete. Mawete eza juste na avenue de la Justice. Donc c'est là où Dadi Moula atanga. Mais ya eu un moment moko, ntango naye kozwa badiplôme et ma tante n'était plus ici à Kinshasa, akenda Poto. Bon, nga fallait natanga. Bon, moi badifficulté ya vie mpe, papa akufi, mama akufi, donc omoni vraiment ke passé bandi sikoyo na vie. Papa akufa neti na tani? Papa akufi na 95, j'avais 13 ans. J'avais 13 ans et maman ekokufa le jour de mon anniversaire, le 10 février 2001, jour nakokisa 19 ans. Donc le 10 février 2001 nde jour mama na nga akufa. Non, 2000, 2000 jour nde mama akufa. Donc à partir ya wana nde sikoyo difficulté sikoyo ya vie ebandi. Ozalaki na âge? J'avais 13 ans. Masaki likambo wana nde? Et nayebaka nakendaka ntiki, hein? Ouais, nakendaka classe et après papa ekufa. Donc voilà, parce que mon père azala moto ya badiamant. Donc voilà, moni baangola wana ya liboso, bato oyoka babwakaka bachacho mbala Kashogi, bamuzupa, bambongo Zimankanda, le roi Pelé wana, baza bami ya papa na nga, bavieux Didi Kinwani oyo. Donc baza bami ya papa na nga, clique na bango wana. Et puis papa, maladi ezwaki ye na Angola. Ntango ayei kozonga Kinshasa, awumeli te nde ayaki kokufa. Et puis bon, nayaka mwa 13 ans. Bon, nabandi déjà koyeba makambo, hein, quand même. Bon, voilà, et j'avais un soutien, j'avais mes tantes bazalaki na mbongo. Et donc difficulté yango, bon, omonaka oza na papa te biologique, mais tu es gâté, oza no bien, olataka, otanga na baécole ya bien, tu habites la Gombe. Donc Mais ntango mama aye kokufa et la tante ake poto, c'est par là nde difficulté vraiment ya vie. Vraiment, quand je parle de la difficulté, difficulté vraiment pas. Donc difficulté vraiment, eh, nani apesi elamba 10 $ nano ozwi elango wapi? 10 $ kutu nake mosika. Si nazwi déjà diplôme, nabandi déjà mpe kotanga na INA. Non, mes tantes nga ma neti baminerval na nga, batante na nga bafuta, tantine Mireille, tantine Lydie, tantine Aline, tantine Nazi. Bon, mes tantes étaient toujours là, mais moni ekomaka na bata moko boye ya vie na oyo oza te, baolati yango. Tokovanda problème te na oyo oza te, baolati yo. Et puis heureusement que Saint-Esprit ezalaki na kati ya tantine Lydie, tantine Mireille Mula, napesi bango mbote, baza na Bruxelles, et tantine Aline, bafuta au moins minerval, kende ka classe, le reste wana etali bango te. Impolitesse, bon, maltraité nakoloba bango te, mais ozomona banko moko boye, voilà, ovanda pa ya moto boye, ozalaka moyibi, ozalaka kaka impoli. Donc caprice na comportement, ce sont deux façons d'être na yo. J'ai passé vraiment des moments très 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 difficiles dans ma vie. Bata mosusu ma nasengama liwa. Nayebisi Nzambe, vraiment, Nzambe maboma te, bafuta minerval ta moko, bozangi siko place mpe ya kovanda te. Ouais, tu as des tantes, tu as des... ah bon, nayebi te, nayebi te. Tu as des tantes, baza mpe bien, mais ozanga place. Nga bana ndokende okema uti ntiki mpo na ina na kati nakei peine na kati na ye. Siko ISP Gombe, na souci ya kotanga, na mayele, naza sage. C'est par là nde ene ya bapapa na ngai, moto abokola nga, tantine Aline, c'est elle qui m'avait dit un jour: "Dadi, omoni oza mwana mokie, bato aolinga te ozala na bandako na bango, donc tu dois étudier." Nakende ozwa mbongo ya classe, moni mbongo na wapeso so osala baaventure na vie. Ntango okola, nani akolinga so ovanda pa na ye mpo okokóma charge de plus? E liloba wana sikoyo eyaki sikoyo komotiver nga makasi na ye ISP Gombe. Et ma tante travaillait ici à l'ISP, paix à son âme, tantine Aline, pardon, Elise Mbimbi. Et ntango na ye na cousin ya papa, papa Raoul, paix à son âme, bayebisi nga: "Moni ndenge oye awa, tala kutu bana basi bazotanga classe. Yo soki oye na makambo na yo ya musique, soki oye na makambo na yo ya nini, etali yo. Donc tu dois étudier." Eza baparole oyo emotiva nga natanga. Nga na ndotanga wana, place ya kolala te, oke ma place moko boye, matanga eza, oyebi moto akufi te, opemi ti aire moko boye, olamuki. Non, baza na bango, bazali ntango déjà banda kolinga te. Bon, yo mpe ozosala ke non, nakokendanga sukuna te, parce que so oke mpe omonaki basouffrance mosusu eza. Okoexpliquer bato bayeba nano si na temps souffrance Dadi Mola okomaki nango, osalaki eloko moko ozosepelisa bango te, to déjà wana bandi makambo na musique? Non, musique eza mabe te, musique eza mabe te. Musique eservir ngai ya kokóma lelo Dadi. Wana déjà obandaki ti otango bandi ya makambo na yo? Non, wana na école primaire, disons humanité, na wana musique te. Wata na université? Ntango nake sikoyo na université nde à ce moment là na kati na IPN, pardon, na kati na INA, na ye IPN. Après na IPN nde ntango naotanga na IPN, naomonaki moto afutelanga minerval aza su te, nde nakendeki nde kokɔta na musique. Musique nakenda kokɔta teke nake koluka te. Marie Paul Atuti Abelesi, le roi Pele, napesi ye mbote, ye aza cousin na nga. Donc mama na ye, tantine Dorothée, aza cousine ya bapapa. Donc tellement ke bamona nga propre, nayaka barépétition nde bandimi nde bazwa nga, bayeba mpe te ke y a une relation familiale. Pas Marie Paul na Wengel Paris nde molobeli kaka bango nde baimposa roi. Roi alobi: "Mais non, nga na orchestre naza déjà na petit frère na nga." Aza chanteur. Soki nazwi so cousin na nga, bomoni te ekomi orchestre famille, balobi te, biso tolingi kaka ye. Aza propre, en plus aza mayele, tomonaka façon na ye, ça va. Soki oencadre ye, akoma moto lobi. Donc voilà un peu bisika oyo nde nabandaka musique. Et musique mpo na nga, na ndako omona yango kaka bamona nga danger naoleka na TV à l'époque. Sikoyo to bamoni nga so na musique wana, oh, mwana akomi voyou. Mais sikoyo nga naoluka nakoma bien na vie, bango bamoni ke nakomi voyou. Et tantine Mireille na tantine Lydie nde ntango baye Kinshasa wana, dia naotanga na ISP, na mifuteli kutu même pas minerval, nde batuna Dadi aza wapi. Batante mosusu bando opesa rapport: no, Dadi akoma na ye voyou, makambo ya musique, Dadi akoma ne boye. Nde bango baloba eh, seul mwana ya ndeko na bino akufa atika ye wana, bino bonéglige, toza na besoin tomona ye. Tantine Mireille, tantine Lidi, ntango baexige, bato balukiluki nga, bacousin babengi mpe nga, et j'étais parti korendre bango visite. Nde tosololaki na expliquer bango, mpo bango bavandaka na Poto, bayokaka kaka na mosika. Ntango na expliquer bango baréalité, et mes tantes ba se porter garant na moment wana, balobi: non, on doit s'occuper de toi à ce qui concerne les études, tout, tout, tout. Et à l'époque nazanga kutu na babilamba, oza na elamba moko osokola, kotandi lobi soki ekauki, okie nango ntiki. E nakomaki kovanda kutu pa ya bami na nga boye, il n'est plus un ami, totanga na ye depuis première secondaire, donc c'est Blaise Kubiki, il n'est plus un ami, c'est plus qu'un frère. Nakomaki kovanda pa na bango, e nde batante balobaki: non, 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 il faut toluka façon nini yo okoki koya na palais. Et puis voilà, nde tantine na biso asuka, mwana nsuka bapapa, tantine Mireille, tantine Lidi, aye kosomba lupango na Limete Funa. C'est alors que ayebisa ye nga nakende kuna. Siko ntongo mpe nake kuna, donc combat susu ebandi. Et ya mes tantes qui appelait tantine Lidi pour lui dire que Dadi akotaka basi, alalisaka bacamarade, donc nayebi soki problème sur problème. Et tantine mpe kozwa décision, ntango baloba nde na mosika nalongwa. Siko ntango nde nalongwa, nake siko mpa tante na nga susu na Masina sans fil. Ntango nake kuna na Masina sans fil, problème sur problème kaka. Donc ozomona kino bon, vie eza nango boye. Donc te wana nga nabotaki na première graduat, oui, wana déjà mwana na nga liboso abotami. Alors nayaki sikoyo kozwa courage na vie na bibo te. Bon, omoni sikoyo ke difficulté ezalaka nango, mais so na moi Dadi Moula, c'est un fruit des amis. J'ai été entouré ya baami ya malamu oyo balingaka classe. Et puis ti lelo nafimaka te. So moninga peut-être naomela bière, eza na occasion de moi-même ke nabimi, nakemela masanga na. Donc la preuve ane, omonaka nga na bamilieu te, ke non, bamilieu bato bazalaka zalaka ke nga nazalaka te. Bami banda koencourage nga natanga, mais déjà nakoli, okozala mpe na besoin ya mwasi te. Voilà, tantine Ernestine oyo napesa ndoi, ye nde alobaki: bon, comme Dadi asente, bon, c'est pas un problème, to nazwi na nga charge ya mwana. Et ma maman, celle qui vient juste après ma mère, ye patikanga jamais. Donc mama leki na nga yazwi mwasi, donc ça va. Nga côté mwana kutu ezalaki problème te. Nga naye kozwa kutu neti responsabilité ya mwana ntango déjà mwa bobenga yango nini, yo na jazz tumbutumbu ebandi kokɔta, nde sikoyo naye kozwa charge ya mwana na nga. Mais à l'époque c'était vraiment difficile. Et mais nalobaka na batante na nga, tantine Mireille na tantine Lidi, nayebisaki bango: musique na nga etali bino te, bino bosala devoir na bino ya baparent, bofutaka classe. E batante bazonga Poto, batindeli nga bavalise ya bilamba, e bakomi sikoyo kosoutenir nga à 100. Parce que ntango nalongwe, babengani nga na ndako ya Limete, c'est par là nalobaki ke na ovanda supa ya moto te. Nake pa tante na Masina kuna mpe mwa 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 boye, nalongwe, nabi te, navanda na nga susu na ndako ya motu te. E, tika nalala ata na bamatanga, tika navanda ata na bacamarade, mais jusqu'à ce que nazwa ndako na nga. Et Cette décision était si bonne, tosangani na Blaise, tokomofutela ndako. Blaise, mon ami, mon frère. Okay. Voilà, Blaise Kubiki, hein, père ya Barabedi. Eh, tokomi sikoyo kofutela biso mibale, tokomi mpe kofutela biso mibale, tofuteli, tokomofutela sikoyo esprit ya responsabilité sikoyo ekomi kolatanga. Et puis je m'étais dit, je suis intelligent, comme nazwi chance, ma tante baofuta minerval et je dois étudier, c'est vrai. Ouais, tu dois étudier, ozoki ozotangi wana potangi sikoyo ere oza pa Marie Paul, parcours na yo après? Eh, naza pa Marie Paul. Marie Paul, orchestre wana elakisanga, parce que leader azalaki sur place te, leader azonga so poto. Elakisaki nga koma koluka mbongo, koma kozala propre, koleka na télévision, koma kokende bachaîne ata oza na mbongo te. C'était un peu ça. Et puis na carrière na nga, naa na deux personnes basoutenanga nga, eza Roger Ngandu na Charlie Balaka. Nazalaka reconnaissant mpa na bango tellement ke nazalaka mwa poli, hein. Donc batambolaka na nga g g g g. Donc voilà. Et après Marie Paul nde Manda Chante ayaki kodécouvrir, atinda 4 coin, alobi: "Ah, mais Dadi alobaka bien, alataka mpe propre, naza na besoin na ye." 4 coin ye alukanga na boya, na boya, na boya, na boya, mais ti ta moko boye na ye nde kondima ko kokota pa pa Amanda. Et puis ntango nakoti nde nkumu aye kotianga coordonnateur ya orchestre na ye. Abi: "Comme tu sais lire, tu sais parler, tu sais écrire, yo faut ozala coordon na nga." On a passé de très beaux moments na Manda Chante ensemble. Et après pa Manda Chante et Wenge eye kodécouvrir nga, Wenge Maison Mère. Nde Garçon Sexy, master na nga, nde moto aloba makeno mula yo niveau oyo ozokendela na makambo na yo, ndenge ezokendela, oza na chance ebele, fo oya na Wenge. Ntango aprésente nga bango nde directeur Bienvenu Tenta na Garçon Sexy balobi na rédige lettre. Nde na rédigeaki lettre, naye kokotisa na biza, nakotisa na lettre na nga kala wana na deuxième graduat wana. Bureau ya Maison Mère eza na Galerie La Fleur, mais bareceva yango te, babwakisa na bango nga. Mais ntango sikoyo naye na moment wana na deuxième licence, naye kokotisa nini, lettre. Et puis na appui ya vie na nga King Tekila, ntango aye, petit frère na nga aza master ya mwana nsuka ya bavieux Kems Dikim, Ali Yannick aza master ya Ali. Sikoyo à travers bango batutanisi nga na ya Kems. Ntango nakomi osola na ya Kems, ya Kems aza master ya King Tekila. Sikoyo baza bamaster ya grand frère na ngai, ya cousin na nga na niveau ya mikili. Nde ya Kems asinale King, ayebi te wana petit na biso. Sikoyo nakomokangama na King Tekila lisusu, King Tekila lito ya le roi de la forêt. Après, le roi de la forêt andimi, alobi: "Boyelanga na mopeti yango namona ye." Sikoyo King Tekila azovanda sikoyo na motel Fikili. Sikoyo aosala nga bablague, nakoya chez ye boye, topemi, abimi na ye, atiki bambongo, babilamba. Omona ma nakangisi bambongo wana na bombi. Ntango aoya, monsieur vieux, tika ye bambongo, akopanzana wana tiango. Sikoyo ntango aye komona make petit oyo aza na banzela wana te, en plus aza respect, aye kosola na le roi de la forêt, aprésente nga pa le roi de la forêt. Côté kuna déjà lettre ekotaki. Parce que le roi de la forêt alobi: "Me nde liboso na Monib." Nabi: "Oui, déjà nakotisa lettre." Mais Monib aloba na nga te: "Monib, dossier ya Dadi." Alobi: "Non, président, naza déjà na lettre na ye." Moni sikoyo des appuis. Et jour yango naya rep, rep evide, vieux na nga Rémi Maleo aza master vieux King, azalaki na volant. Le roi de la forêt avandi liboso, vieux King na nsima, nga na nsima mpe. Donc place nde nasola na le roi de la forêt yango wana. Rep evide, toye ville, esengo i nasololi na le roi de la forêt. À l'époque WhatsApp kutu eza te, nakomokomela komela. Wana nini? 2000, 2009, hein? 2000, 2000, 2009 si je me trompe. Et na le roi de la forêt atuni nga: "Dadi, oza na veste?" Nabi: "Le roi de la forêt, naza na baveste." "Ah, yo vantard, hein? Bon, lobi bakato ncheve, lata bien, na présente oyo na laza." Sikoyo nakenda pale. Sikoyo à l'époque, grand prêtre mère yo oza bolingo, grand prêtre mère, omoni costume wana ya rose oyo nani, oyo nani, le grand Mopao alata, oyebi clip yango ti. Sikoyo nga nalata ka ndenge le roi, le grand Mopao alataka. Nakota sikoyo na zamba. Sikoyo kote oyo azotuna honorable King Tekila mais peti yango azoya te. Sikoyo honorable azobenga nga mais dadi oza wapi? Abi to viens na nzela à l'époque oyebi kaka. Faut batama kaka na kati ya Ngombol. ISC ISC na kiti na stade des martyrs na katisi. Nakomi mpe wana nakoti. Sikoyo ntango olati déjà bien na zamba ah respect. Mpe King aye azwi nga tosola sikoyo na ba roi de la forêt atuni king mais petit na yo ti ero abi oh ah ça va ah boye nde ça va trésor lumière abengi trésor lumière abisi sola na dadi osalisi test awa le roi de la forêt amati abi bo rappeler nga avant repe vide na présente ye papa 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 oublie oyebi ka sentiment musique gbang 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 rep vide nalingi na bato lingo de forêt asimbi motu akiti asimba nga sikoyo na la zamba tobandi sikoyo kotambola sikoyo wana déjà na goga tosololaka depuis kala wana naza pa bamanda ayaka kauka donc voilà tozalaka bien déjà na goga na wenge namoni mpe goga goga alobi osali bien ndenge oye awa c'est bon nasula yango mpe epuis eh, voilà egoga mpe ake na na lito ya le roi de la forêt abisi no wana combattant ye ma tozwa ya goga comme olobi c'est bon déjà nakomi na trois appuis vie monib king tekila na goga donc wana déjà nakoti tovandi abengi trésor lumière alobi boleka na ye na télévision lelo toteste ye voilà kokota na nga wenge yango wana koto toye zamba zamba trésor lumière ayebi na ye mais aoye sikoyo na baje oyo azalaka nango wana ah. ayebi teke oyo mbiaka ya télévision donc namema ye likolo nayebisa yo ah. epuis tokendaka na frinch hmm. wana peter mbemba aza garçon sexy aza nswaze international aza epuis roger aye sika enga sikoyo nayebi koya et c'est par là nde émission wana le roi de la forêt alongwe casino bando tala yango kuna lobi te funa tala nanu petit yango boye bapesa nga 10 minutes mais le roi de la forêt alobi trésor bosola nanu donc tobeta ba 30 minutes na zamba zamba question réponse question réponse réflexion donc euh, voilà place euh, nde nayaki kozala propulsé et nakoti wenge malgré ba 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 difficulté ozo se tenir kaka po ba difficulté déjà nayebaka yango et puis ntango naye nde kozwa diplôme ya licence c'est par là le roi de la forêt représente nga ayebisi bamusicien bachangalar bakabeli nga bagoga ba 500 goga siko cappuccino na goga goga 500 cappuccino 500 miel aye 400 donc omona ke guerre nanu ya podium sikoyo eloko esekisaka nga vie na nga limbonda azalaki na mbongo na ye bo biso bauta kofuta biso bafuti biso neti lelo eh. lobi nango rep eh. bapresente nga nazwi balar sikoyo ye ayaki jour ya salaire te sikoyo jour ya nini ya ya présentation na nga diplôme na nga azalaki na 30 dollars na ye azwi aye obamba mpe nga te yoka te croyant ke baofuta ye eh. sikoyo ntango nazwi nanga mpe bala ah, sikoyo nazomba balar sikoyo jour yango nazala chansard bato ya angola baya eh, wana ba angola eza angola donc nazomba balar donc nazwa ata basisha ba quelque sans compter oui bafranc sikoyo mbala liboso si mbalara bongo hmm. yango epermettant nga merci na le roi de la forêt et merci na administration ya wenge merci na wata mpo azala mpe na liloba et vieux moni mpe ya son âme na regrettaka vieux wana fort nde epermettant nga ke nazwa mabele na niveau ya bibo eh. Eh, donc voilà merci na bango donc vraiment wata wata azala appui na nga na wenge wana nde permettant nga ke nasomba mabele na bibo donc voilà parce que to bima sikoyo na mbongo yango tomona le roi de la forêt oyebi basimba ye te maître ninja na maître titi bankadra nga boleke maître ninja atombola nga likolo awa ya l'époque naa mokie ta likolo ya moto maître titi alongola moto baye kotika nga ti na bibi play yo oyebi kaka ozwi balart 300 dollars napesi bango e nakoti pale ta bafranc ebele tala dollar donc naondima te kinga Parce qu'après, on est au Après wana nde naye sikoyo kozwa ndako naye kozwa ndako nasombi mabele na nga et puis euh, voilà nde nabandi sikoyo boulot et baye kodécouvrir que non c'est un talentueux donc voilà place euh, makambo Ebanda et puis ba difficulté sous na vie na nga ezalaka su te. Na kati ya monde wana, na kati ya musique ya biso mère, mamoni yango ya mabe eza ekomela limola oyo so vandi oregretaka. Babetanga mbata moko pa ya commandant Saidi ezalaka 12 boule totelema boye po à l'époque nando betaka ba veste, nabeta veste nalata propre sikoyo dansola na bafana. Sikoyo commandant Molisho azo te nani ya Molisho te ezela nkombo oyo ya azobengana bato, nzoka nde bit ne ezala ye nga nasala rien babateme moleza yo mama oloko telefone, mais ozobeta radi boye te, boye te, bebima nanu, bima dadi yaka, donc donc yo komo be. Donc voilà wana. Après wana, ntongo nga na ye nanu sika, avant bacomprendre bavaleur na nga, basami manzaka ba mwa bato ebele ebele, mwa babate moko ya bote okota ti de ti il faut benga King Tekila, tobenga Vie Moni, baye agangeli bango, bakotisi yo. Donc ezala un peu bongo, mais en tout cas na Wenge topasa ba, ba très bon moment et ba très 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 bon moment. Sipi na nga moko na mipesa valeur na boulot na nga, costume ekozanga te, propre na nzoto, nakozanga 10 $ te. So na ye, et puis imagine toi que nabeta 2 ans après na Wenge, mbala moko ml. Donc omoni vraiment que vie échangé ti. Donc voilà. Nazala tellement pire héritier po seul musicien na Wenge nga na ndo décheye na olia to nakozwa short eza héritier, eza vraiment héritier. Ntango héritier nde alongwe nde na Wenge bakomi ko koloba na nga me mutu no akei kende. Donc baomona nga neti traître moko boye natikali na kati ya Wenge wana. Donc c'était un peu ça, kolongwa na nga Wenge. Et donc batraita nga de tour oya boye, omona bamakambo ebele ya mabe ekomi mpo héritier aza su te. Alors moi j'avais vu que et Dieu parle d'une manière à une autre, comme baoloba na nga nalongwa na nga orchestre na bango, nalanda héritier, nalande na. Donc omoni ke nalandaka mpe héritier. Lelo en tout cas na la team Wata et puis mamunga na ndai kolobela na Wenge, oui, oza bien, mais tozalaki limité, surtout biso baporte parole bovoyageaka te. Ngai nakenda Russie na 2014 na mbongo na nga, mais eza makambo oyo te peut-être tokosala na baorchestre mosusu. Omona baporte parole bakendaka, bazongaka, mais biso toza stationné. Eza na bato mosusu bakozala na Angola, balela leketu fort, mais faut koma nde Angola, peut-être bakabelako ba 200 na mosika, mais soki okomi sur place ezala su 200 te. Et puis biso mpe mosala tosalaka esenga mpe quand même mwa valeur moko boye ezala. Donc lelo na orchestre ya Wata, so na bandi otangela yo bavoyage, donc Pour lelo bokomi na lati Wata, tokomonake omonaki esala baémission moko elekaki sur internet, ozango important ya koloba te, mais tosengi kaka toloba ke Wata azwaki bo biloko. Si, balunettes na bamontre, et puis andimaki yango, goga binga monando yiba. Koyiba, ozolala ndako chambre? Te, chambre moko te, soki aye hotel na biso mona babiloko ebongi ya Willi Musheni, ya Willi Musheni etolomo koda mboka ye aza barrage ayinga aubergine. Napesi ye bambote. Papi Musheni, tonton Papi, komelanga tinga bayiba ye nga telefone, bayiba ye nga phone, ekomelanga na récupérer numéro na. En plus taa profite mpe bandeko tu oyo baotala nga oyo tosololaka, bayibaki nga telefone, donc na perdre bacoordonnées tout. Donc bokomela nga kaka na récupérer banuméro na bino encore baoyo bazalaka nango te, babungisa mpe: plus 243 89 98 00 332. Donc plus 243 89 98 00 332 nde bakozwa nga. Esali bien na mabe kobanga émission yango na ndo buleki tokota banzela moko me. Te, oyo eza plus totambola na biso, oyo eza plus kati tobetaka na biso, toyebaka Dadi Mola aza nani. Découverte, hein? Oui, c'est ça, plus yango nde bakati malgré tobokota baprofondeur mosusu parce que toboyi kaka nde yoyebi kaka, mais te baprofondeur mosusu ekotaka, esali bien bato badécouvrir là où je suis né et là où je suis grandi. Donc là vraiment nakoli vraiment na Gombe, ozo comprendre, hein? Eh, nakoli nde na Gombe, nde nabotamaki na Bandundu, mais nakoli na Gombe. Donc nga vraiment mwana Kalina, Kalina. Donc totangi ba président Daniel Massaro, totangi na bango et bato ebele. Lelo ozomona ke na ba ministère, bazo travailler na ba banque. Donc natangi tangi na bato ebele. Merci Daddy. Donc c'est à moi de te remercier. Ouais, parce que tout olinga Kevin Epanda le Ketchup, osepelaka na biso, bosabone mingi na Congo Liziba TV, oza chaîne na biso, chaîne na bino, bosabone mpe na Leke TV officiel, oza chaîne na nga bio ya Papi le roi, la carte limitée. Eleka na banini, hein? Toutes les deux chaînes wana. Teleka kaka na Congo. Ya Congo Liziba, mikolo eza na moto. Napesi Chichi Chibola mbote. Da Chichi Chichi. Da da Chichi. Da Chichi so. Et puis iko tobenga basa mbongo, faut tiaka bada. Bada. Toza na mwasi na mbongo akabela kobenga ye da, akobenga kombo neti Chichi, faut tia da. Ah, zela na raisonner na. Ah, nayebi te, Daddy. Net Ladi Malutama na Londres. Da Ladi Malutama na Londres. Nani lisusu? Toza na Répertoire eza limité, namoni. Eza nini? Eza limité. Est ce que nga ma répertoire nango ezala nini? Kasi par rapport à basi ya mbongo baza te na liste. Katimbia. Da Katimbia sali, sans oublier babi BBC de Jobourg. Nayebi soki aza PDG ya basalon de coiffure dame na Jobourg wana. Donc akozala nango ata ba 5. Jobo, mambo eza bien kuna. Ndenge ozonga boye, e lala na yo kutu pongi lekeleke. Et puis félicitations na les boss Poison Kasereka, Kas Kasereka Poison. Lobi autaki kobala. Tozalaki na Béatrice wana, elekaki très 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 bien. Et tozalaki na baprésence, tala bato, baboss Kayembe Chetemba, bafabrice Zombi, tozalaki na bango wana. Donc baye Odilon Mampuya, grand frère propre ye Odilon. Donc toaki na bagrande dame ya ah, Nzambe na. Merci na yo Daddy Mola. Merci tolinga Kevin Epanda Leke Chobi, abika bongo kasongo edingo mo bajour na biso bi le 21 juin, toza précisément wana na Ngwanzu na Chine wana, na kozala wana Kevin Epanda na bino. Bon séjour na Europe na Jazz Kavulu. Oh, Jazz Kavulu, bon séjour na yo, hein. Aza sikoyo na Allemagne déjà, je pense hier, lobi déjà aza déjà na Paris wana mpona osukisa bato bazala na Paris, ba Lionel Ekambi bazala na Paris. Bulu yango yango. Toujours. Napesi mpe Dafatu Bavolo mbote ya tro, motema ya tonton Papi Sise, bel homme. Merci babi ya Wili Mushabi ke bana Paris, bana Europe bazozela Lekechu. Maintenant okende au Canada wana na Montréal, na bar 30 juin epai ya Gastino Mangala, et tozala tala toujours ensemble. Merci na yo Daddy Mola. C'est à moi de te remercier. Masolo ebele. Masolo eza ebele, tosola avant okende. Il faut tosola mpo mambo eza ebele, batuna te. Bato azozela déjà Lekechu kota boye par rapport te, tokosola yango. Lobiki nga mpe naza so nasali makambo eninga, toyebani na kati ya Daddy. Tozala toujours bien et abonnez-vous na bino na nsima caméra, bozalaki Fredin Soki na apesi yo mbote, bamontaka makambo nyonso ezalaki bonga mpe nasepeli. Daddy Mola, nga namoni na tiki na ngai yo. Nga mpe na tiki na ngai yo. En tout cas, de bonnes choses. Aluta aluta continua. Wana Swahili e na portugais. Portugais. Ok. Você fala português? No, no falata. Você fala? Ah. No, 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 no. You speak English? Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia. Nalobaka te, milengela, mibatela, Yesu akomi pembeni ye, akomi kozonga ye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient. Jésus revient, Alléluia. Yesu akomi kozonga. Hey. Oh. Alléluia. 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 Mondimi ye, bongisa etamboli na yo, keba okotikala na bibilia na maboko, mokonzi akomi kozonga. Lorsque vous verrez la guerre, l'abomination, sachez-le bien que Christ revient. Christ revient réellement bientôt. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.